Pour à l'époque, bah kunda mutu, bah sali chapelle la mandala là, bah comment timbetu, bah bimisi. Tout à fait. Bah bimisa yanga ili band. Mama yana battre bah fini kingai. Toko zela siko papa kenda ko zo serika ina mutu ka aya. Mama est commis 13h juste. Bah toi là bah ibisinga bah lubi. To monike nzale salio mingi. To kende kende ya mboka la biso. Ma sœur mon frère. Oh mokili toko tambula bien. Oh ezali mokili ya soto tambula. Mais ezana mokili mususu. Ya Satan ezali ya nzambe pe ezali ma sœur Clarisse. Ngabi na kotambula ndenge nini mikolebele bonga ina telema katabi oh zela. Moko na bango mundela. Wala ba mindele wa. Ba muntu mwindu teka bango moko asimbi na liboko. Lela senja bendinga na moni siko na telemi liboso porte na porte na biso. Abitoke. Mama, le na bimi mpepeka ke zuila libanda. Babandi kobeta ngai, babandi kobeta na porte ti. Nzela zolela. Babi toke kendo kolia. Na tala babi se muntu okota kuna. Tokota lupangwa. Telemana na. Tala yonde ngo za tande shito sali. Il faut to comme action sur zoto mo pokona bata salite bakota kata. Mama Clarisse babandi ko longola. Oni de bana posona ya tabana bandali bako bendana. Bazuna lobo basalinga pota bo babendi koto. Jésus Christ. Mama nazoka pasi na bomonto nazoka pe pasi ke bako nyoko bako longola poso. Bazo benda makile zo me bazo benda ma place bazo benda ngana zo papa na kufi mama na kufi bien papa kufi bazo benda muto etikali kaka polele misukaka rouge moko ya betene za mkongo boye na ki passe ti ko soit siko ba ina robe moko ya noir ba komi na sima na liboso 666 na sima ba pesa na ekoti moko ba koma 666 yao l'air ba fungoli porte wana mama Clarisse. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, bienvenue dans votre magazine Katina Kolo. Un grand merci à tous nos fans et à toute la grande famille Internet. Bonjour et bienvenue dans votre magazine Katina Kolo, cette émission qui est toujours dirigée par votre humble servante, la sœur Clarisse Ouetti. Abonnez-vous si massivement, likez, aimez la vidéo, vous ne serez pas déçus. Bisona ABC1 tolwaka toujours Yesu Christ motona yambo Yesu nde mosapi. Yango na kosenga na peuple de Dieu nyonso tout été émission na biso auto bandi sika émission oyo to kobanda toujours ko parler sur les témoignages ou le parcours de serviteurs de Dieu. On va essayer d'écouter le parcours de l'homme de Dieu avant ayamba Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur et après akoyamba Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Ndenge ni na koki ko témoigner Yesu na yo durant toute sa vie, ba expérience to ba conséquence to ba bonheur to ba récit surtout auti azui na nzela na Yesu Christ malam. Na mitu naka eske kozala libanda na Yesu to katina Yesu nini leki malam. Na pesi maman Chantal mbote lisi ke zwami yo na famille mobimba kolo Yesu amona yo kolo Yesu apambola. Je demande à tout le fidèle, tout le peuple de Dieu, vraiment à travers cette émission, à travers ces témoignages, Bozala édifié. Je suis avec le pasteur Jean, qu'on va essayer de parler sur son parcours, on va essayer de parler sur son témoignage, on va essayer de parler tout ce qu'il a vécu avant Ayamba Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Napesivino Shalom. Bonjour pasteur Jean. Bonjour maman Clarisse. Boni papa. Esengo, pour nazana bomo liposona yo, nazana esengo maman. Vraiment, boni ba activité. Musala na ye mokonzi na ngai ezotambola malamu. Vraiment. Malamu penza. Kasi na limba po ba Jean baza ebena mokili. Ah oui, papa Jean kombo na ngai ya mbotama ezali Jean Mbwanda Kasongo. Mbwanda Kasongo. Voilà. Tu es né tribu Luba. Songi, suis Luba, oui, Songi. Ah, Songi. Voilà. Okay. Voilà. L'église, ça se passe comment? Le peuple de Dieu que tu encadres? Vraiment, ba Nzambe, nazane sengolelo ko kuzala liboso ya musala Nzambe mama Clarisse, oya yambingai. Nazali na église munene nazokamba munene. Église ankomo nango ministère de la famille unie. Okay. Na vision na yango. Tout ça là pour réconcilier l'humanité à Dieu. Humanité donc l'homme à Dieu. À Dieu. Oui. Voilà. Nazali représentant légal adjoint. Okay. Titulaire Nangai, représentant titulaire Luzolo Antoine avec notre visionnaire actuellement présentement aux États-Unis d'Amérique, Mokoi Usungu. Ah, d'accord. Voilà. Maintenant précisément l'église des Arabes.
précisément église ali na Don Bosco na quartier Mangwanda na avenue Boulevard numéro 2 référence salle de fête Salta. Commune de Mongafula. Mongafula. Don Bosco dans Mongafula. Don Bosco na Mongafula, bien noté. Je pense que tous les téléspectateurs ont bien noté. Je préfère mieux de commencer de donner d'abord ton numéro de contact et puis aussi si tu as un numéro de contact par rapport au... Oui, naza nango maman numéro de contact nangai oyo na salle la comme d'habitude. D'habitude, 085 45 035 99. Ok, voilà, merci beaucoup. On va encore, durant l'émission, on va encore essayer de demander encore le papa Jean, le pasteur Jean, son numéro de téléphone parce qu'il y a peut-être les gens qui n'ont pas bien saisi les numéros. À la fin de l'émission, tout aussi en les sous Papa Jean. Maman. Dans cette émission, on parle plus le parcours de serviteur de Dieu avant qu'on ait Christ comme Seigneur et Sauveur. Ozo qui appelle Yanzambe Ndengeni, ça s'est passé comment? Maman, na zone si matondi mingi na mboka na yo ndengo pesinga maloba. Bomo inangai mama nazaki mwana na bota milwa bana nyoso li mama na papa. Tout à fait. Papa nangai soda. Atika biso. Mama nangai bazalaki o babenga bambanda. Mama we abuti ngai na mbanda na ye. Ah d'accord. Mama kenda atika biso keso na me repose en pena papa, me mbanda wana mama Fosine azali na PCP mbote. Ah d'accord. Bon, mamanga na koli mingi na mbanza ngungu. Okay. Koli na mbanza ngungu makambo ya Nzambe na yebaki yango komite na yo kaka pe yango te talaka via bana basoda. Okay. Na kokola na ngai mama na mbanza na tangi na école primaire ya Kan-Ebeya, école officielle primaire ya Kan-Ebeya. Okay. O bayebi ba Kongo bayebi en malam. Kan-Ardi. Na sisi ba école primaire na ke humanité na sisi ba humanité na nganyo se institut Kola. Atene ya mbanza ngungu. Okay. Mama kotanga ozoka ya mutoki. Na rentrée scolaire boye naza kutu na idée te mkolongo ya pantalon ya sika na bomo inangai. Il y avait des difficultés. Donc na ko na vie moko ya pasi o ya pasi ya solo. Na kubota papa la bisaboti biso 11. Soda. OK. Nzambe merci. Na tangi ba classe esili. Aussi ça na sisi ba classe mama. Luka musala nde lukangai. Luka musala nde lukangai. Papa na biso sikolo kwa koma ina âge moko avancé. Avant de brisque kaka boyimbala moko na tongo atala miso nyoso mbale ikufi. Ya papa na biso. Ya papa ikufi. Ngai sikoyo moi je poussana ki ba classe ici na sali moi makasi bako sedenga vola na bande ko na ngamusu ba camarade. Ndeka genre anchofa. Babino po mingi bako benga ngai bungalo po na ko beta bale mingi na ko beta bale makasi pe ko benga bungalo na sobriquet na ngai. Babino bungalo yaka simba volant papa na bino za grand mécanicien mais yo linga musa mtu ngabite misala mitu kana mwana salite na maboko na kokakatenga ina sana ba bureau po na tanga ba classe ngai littéraire ndeko na yeko sima mutu kana yipi l'air papa miso ekufi mena na za mesure te ya ko permis mama pasi soki mama na biso abimi na koti zamba te moi boli ezate toko ko liate si tout ce période ambula ndemo bien bakokumba stokolo kama yebo na zamba wana tuko zui mama atindi biso na wenzalo matoki koteka wapi papa ke na hôpital moko na zoyeba na ba Congo na king konjezo hôpital mune na miso biso tikali na Kan-Ebeya vie passe mukolo moko muninga moko ay singa bi bungalo mais na komona yo na classe maele makasi est-ce que okoko senga papa na bino te atika tukende na Kinshasa po papa na biso na bisina sipria sipote yo ngana lobine mon frère atako pasi angwezo salanga makasi voilà naki kotika libota na ngai te po na bapasi na tika tata na mama na ngai nakende pa mosusu eza mabete na ido pesi mais Nzamba pambola yo papa na biso akolinga te abi malamu mama soki komitango ya kozonga na rentrée scolaire o yanga pantalon parfois sali 2 ans 3 ans ezali kaka omoni pantalon babamba singa pembe mabe bacha na singa noir mabe mama bomo ya moto ezali kambo bomo ya moto mama nanga ezali kambo OK nzoka ndene bagi na ngai te eloko nini surprise nini te
o babengaka Yesu to Nzambe abombela ngai. Tout à fait. Wana pe ko prier o yebite. Nayebi yango te. Nayebi yango te mama na bosembo kutu. Tango na komi na 4e des humanités. Nazoyeba mundele mo bazaki omonye militaire ya Kaebeya. Omonye Philippe azaki allemand. Ndenge na ba classe bayaka lobi na juyo okoma le acolyte. Acolyte. Bazubiso na catholique wana. Ake nanga te papa na ndako na biso. Asi papa le papa. Mwana oyo nazomona koza na venir malamu makasi. Et puis a servir Nzambe vina imubim. Omonye Philippe azaki allemand papa wa. Azaki colonel. Alobi ngai na ngina so ina encadrer ye. Ti tano ngana bimana kende pension na zonge pa na biso na kotuna vi na yo. So ko lingo pesinga ye malamu. So akotika la metkanga maloba na biso lelo akozala musena Nzambe munene akubusalisa yo. Okay. Ya tovandi papa yibisinga bi yo lobi okendela basango ye alma mundele na ibina kutalma na ngesenza la kate akendela yo pesa na mono susu wapi vanda kaka na pasi na bisengo tokokufa te Nzamba akosunga biso atanga na zate na Nzamba akosunga biso. Okay. Ale tovandi mukolo moko na vandi tangu tozongi classe amina ngai komona laki nkuka Mark abisinga bijan ani asuka yango tozana ngwa toko panzana ngana kozonga Kinshasa yoko tika na mbaza mungu mena kolinga un jour so tokutanisha na ndenga na ba capacité na intellectuelle oza na vie ya bien. Okay. Ngana lobi na ye Mark yondo lobi mena calendrier Nzambe ndenga balobaka toyebite. Okay. Pour montrer Nzambe na montrer nga mutu eza différent. Tout à fait. Mais na sepeli na malobo pesi ngai eko kisamela ngai to sisi ya ye Kinshasa ngape na tika na mbanza ngungu papa ye kozonga miso ekufi. L'état lobi lo kwa mécanicien moyen na bombo mutu miso ekufi date a retraité ye. A retraité ye papa lobi siko nga miso ekufi na kusala nini or que tango papa zongi lera zongi ya papa lati maneta azol ba ke miso ekufi nzo kandi na kinkonzi ba traité ye abiki miso eza komona. Alobi bana na ngai na kumisi Nzambe puisque na kenda in hôpital na umeli mingi te 2 mois na bandi komona sikoyo pe ba pesinga retraite ba pensionner ngai il faut ngana kende Kinshasa na kende ba musala après na benga bino na mama bino boya. Okay. Ngai merci papa ayeko ya Kinshasa ngana tena Kinshasa na Mbanza Ngungu na yeko mutu ka moko na usala taxi Mbanza Ngungu Kisantu Mbanza Ngungu Kisantu na taxi nazo sunga ba mama bien nazo sunga bango bien et si li papa e Kinshasa pe Nzamba salisiye baya kozwaya à l'époque na compagnie ya Kunda Bembeza ki bale Contrakin na Pofkin. Okay. Bazu papa na Pofkin. Pofkin na nawe babi zaki ya papa Colonel Omba. Azaka soda Colonel mais compagnie Pofkin zaki ya ye. Papa yuna bazuye chef ya Charo automobile. Mena papa na ngai avande pa camarade na ye militaire mais ndeko pe ya mboka na ye na tribila mwa basongi. Okay. Papa na zwaki ye bien. Ayambi avandi papa abi boja nazwi musala yo siko kita soki yo pozu musala ngape nazwi musala tokozala bien tokosunga ba mama na ba leki no bien ngabi merci papa nazoya na ye pe na rejoindre ya tangu tokomi na papa na Kinshasa na ndako papa na biso wana tokolala na salon ngana papa zo sanga le bijan na vie pose la mutu il faut passer l'étape nyoso ya vie mais zalaka motema makasi pasi moko ezona en otage te. Okay. Le tokola na salon lobi tokola likola mbeto lobi tokola la otage Nzambe moko ayebi wana papa na ngazo bisanga papa ke musala ngasi na timna bon ça va un samedi maman na bibonga pe na kende pe loka musala le na loka musala na ebini avenir moko te na kimpe un vrai villageois Mbazangu qui se respecte maman vrai villageois pe ya avenir ayebite lo siko na longwa pompage na mata siko na balabala prince pona yeba na yebi kute zando za kote nini na yebi kute lo kote obimika na bimi l'esprit na yebi si bande ko na bi bon maman na yebi mwasi ya papa ya mbangi so bi maman na koloka musala alumi ngabi Jean, bon yo yebi ça c'était autant maman na mutu lokwa na lobaka na kutuna na bimi na bandi ko kende o ba yebi kinsuka bien na zo avenir maman yemo tout droit na zo mata likolo à l'époque kuna na arewa nezaki are basula
ezaki na bar moko à l'époque bata benga Monico na télé ko so Monico na télé mama soko talingai boye na bomoto muto ibo makosa salité mama na ngai po chemise abi ko zwango wapi pantalon abi ko zo l'air wana to na ba pantoufle moko ya bleu na ba sandal mo ba benga ngo suki tataleke alekiawa soko la taona sima misisa pasi mama kata bato apota ngai bakabela kanga moko eleki kutuli kolona ngai na coiffeur yango ale na kotisa ngo eti papa na bali ko benda kaka demba obena ngo bongo wali papa yaya bobola ezali kambo ya somo na vie ya moto c'est ça bobola bande ko ezali kambo ya somo o moto ko linga kanga na bomo ina yote boyoka makambo na vivre OK yaya na komi na Monico na telemi or que les wana ba bise zo bende zan ba ko benga bis bare papa oya yambaka biso azalaka na fula moko ya sika bakomango rukukuye esa la peli nya zanwa ba nazela papa Marcel Mutamba so mo fula ne ndena kende ko tazana yaya l'air na telemi satana za compliqué hein na penser na ngai idée ya ndeko wana ezalaki te OK o to tanga kina natala muntu ka moko uti côté ya bare ezokita sikoyo niteke ndi kitambo ezalaki Mercedes Trapeze ya sika fumé amataki ba glace na moni eleki à 100 mètres telemi ezozo na marche arrière ngai nazomi lo babe na Kinshasa twana ndeko ya mbongo te na iba na mutu moko te oyo Mercedes te menga esa linga zo nga mutu amusala to eza bato ba lefaka bato bazoya ba ibu natala mama mutu kezongi sima akitsi ba glace akubenga boy alivenga be oh oya zobenga babi papa tala bako benga okuna sikole nazo kende nazo banga nayoka bungalo ngabi oya benga komba bungalo ayebinga kenda yibinga tala mutu nyonso ayebi sobriquer na bumwana ngai solo kera bungalo abi oya benga bungalo aza muninga na ya tene ya mbanzangu na pusa na natala nelongi camarade nanga wana marque wana mama na voiture ya sika siko ngana likolo bando ke la telme le kimune ba ko bandi ko sala nga passe 16 okisena na misisa nyoso mama ya utambulela te habi bungalo ona zomona ezayo to mutu mususu ngabi marque ndengo yebelinga ngayoyo abi non abi daye na bominzela nazokende yaka kota na mutuka to kende to sola na ndako na ngai OK mama afungoli sima na sima angara fanya na sima bivanda na sima pa ba dossier na baruki na sima na koti tango na koti na kiti wana nazomi mwana siona retroviseur ndengoza ndene na zali nazo siko ba sapato wana temela milai na koti sana sa kuse na fanya makolongulu to bandi ko solola na ye to solola na ye mama pasi ndeko na mwasi yo ndeko oka komba pasi biso bo to vivre to leki moma wana yo kama kama nazo biso lelo abaloli motuka na ye to bandi ko zonga delvo pa mbinza ipen po na mona to avena na ba tele masikita mais na koloba numéro te pote eza penda malamu te c'est ça to koti abeti pipi mama bafungola lupango na tali na tune marque oye pa na bino to e pa abibi e pa ina ngai kasi leto si classe bon chance sourire ngai c'est pas ngai zala l'aise Jean zala l'aise yaya to koti na ndeko wana hayi singa lobi Jean ko se genete osa muninga na nganga iba difficulté no banda tuzana bana mike e koza la pe chance ndeke to kutani na fungola yo masolo OK le na ka bisinga bo mama Clarisse na kinzo to enga makasi na bina mo lelo chance limere ko fungwa OK to koti abengi mwasi na ye Chantal yaka omoni master na zo soke bungalo al bien or ba ya beta bale minga bien abi o ya minanga mama aminanga imeme na zate kamata bilo na pesa ye comment ne boyete za ba difficulté mokili comment ne boyete pesa ye nzokande mama Clarisse ta mama na ye akoti lero wane za ba masanga ba ko benga ba regla na ba stut lera misila mulanga masanga ngana zomona ichi mutu za kumbelenga likolo na saka belenga po na mona kangote oui bien obé ngana za kumbelenga yanga ndenge nini deska na ki musique ekoti na koti na ngemboko nazo contrôler ba faire o batu batika nga proage barman zo kande mutu ala posa masanga na sangisi ndambe ba wale na kubuli yango Yesu Christ mama papa oka kasangwa pasi
yoka lisolo malamu fungola matoi bien na ko chers téléspectateurs yaya natala ndeko atuni Abidjan olingine ngabe mark nalinga nini mon cher longola nga na vio ya pasi oyo longola nga imuninga tala na koza na posa même ba biscuit mais ndenge nazo ata mbongo afumba biscuit ezate na mona mutako mwana oli ata bombo na ko mela soyi me makasi nga nazo ango ezate longola nga na pasi oyo abi ko mona pasi te esili ayisi mwasine yo longwa mama zongi na ye na kikuku na ye tufani akoti chambre na ye na mona mutu azoya na ba papier belé achewa Abidjan olingini yebisanga bina lingi soki tokutani nga nayo na mbala sima yo na mutuka nga na mutuka ndeko bilulela ekomema yo boyoka makambo mama Clarisse wechi nzamba pambola yo mama ifaleka lelo tika nga na isa bana nzambe po nasunga bango okay po allez-y pasteur suka likambo bokoyo kesikani Yesu akomema batu wana lobina kamba Yesu na bana libanda na Yesu mama ezande enfer kutu sirko ekosa ezande esiko kuto torture ya kafuka po satana akuflate yo flate boyo kama masolo ndekwa na bino ba papier hasinga lobi Jean loko lingi mbongo muri ba papier oyo yo tango yebi kotanga tanga kaka oyo monike beti motema no lingelo bwana opesinga na collection ndeni ba kwa mbongo na mare makamino zo nisanga ngana kasakuzili la utu mwa boti moko ba longue histoire sur ndenge ni mare habité na kopesa yo mbongo soto sima solo mais malamu na la kisonde ba luka mbongo kena pesa yo mbongo bon ça va na su papier liboso na tani do papier wana ezaleti awa na mukilio bala te sikota na mwasi modo che invisible ti lero wana ba mami wata lero wana ba mami wata te ebela basoto na komona na mukilio ya bien bien na tika bango ndio mwasa mona na katena ndeni na kondi mango te marke ona kondi mango te ye passe ki mama seki penda Abidjan linga basi minga bimem papa nandenge sio na kozali kombe c'est fona bala na tika oya biso moko na komona ya bazairwa à l'époque na kindo mwasa mona na katena wana mami wata te mali ay bon ça va longola mwasa na zuya mibale Nathalie ba pesa yo chenette magique donc olati chenette wana ndenge to vanda na studio awa okoza besoin mindote mama eza na bulu moko lokola pointe ya diamant eza cobrier mama na chenette et puis chenette wana soki niti atobo mimutu na balabala donc na miso ata bazingio na combien de mité ici fait tuka ngo changa na munoko lambula mo boya olimo na yo olimo ngabi oyo te ngai posa ngeza mbongo nakumba papia misatu na muni wakomi argent ngabi mai voilà l'argent ngabi l'argent atulinge mbongo ngabi okay ça va lero wana pendeko nazalaki na mutu kamoko na kulula sona moni yango mama posa bo mamutu na zaka mutu wana Mercedes trapèze ko yango ndere ngaka lero wana soki na moni kala Mercedes trapèze ay motema ya bilulela ukende kuyibe loko na ndako yanganga ukumba ngambo bilulela baninga mwana l'envie mama l'envie bilulela ndeko la convoitise de la chair landa ngai soko ke ko bwaka miso na lera ba mikanda nzambe tana yiko iba na Galate 5:22 5:19 misala na nzoto yango nde moni polele bilulela la convoitise de la chair bilulela yaya ekomemona liwa ekomona torture o ya suka boyo kama kama okay abi olingo mbongo sava ala kisingai abiyaka Jean zo papier oyo omoni kaka prière mukoyo prière ngwezo lo banini mama le Nathalie alobi okoloba ngona munoko nyoso oyo lingi isi folo baka maloba oyo olobi ezolo baboye yaya nako yebisoke po ekoma nango ni les sans effet etika nango histoire po il fallait et en effet ezana on effet maloba ezo baboye roi Lucifer to bengi roi Canofer ngai na yebike mokilio yo na biloko nyoso ya sa moyo yondo sala yango ngai na ye nano na moni yote mais à travers maloba oyo penga na mipesi na mukandanga na kokoma na lingi na mona yo ya lero ya singa prière ala kisinga ndia koma mukanda mama satana azana ba big special okosala nini ozuika kaka Gillette
okati banzolo ko boye na maboko ozumi atanze ta kombo oza ko sala boye okomi mukanda papier yango okomi kaka kombo na tout droit adresse pe avenue na monta ya mbongo so na kata triangle wana loko zo na makila na yo oche monta mbongo sikoyo alobi mbo soko sande wana mukanda poste abi poste déjà ça passe té omoni ba toilette ku direct so sisi ko komazwa ka mukanda zwa ta vere chama ikuna kate kanga ngo lobaka maloba wana lobaki na yo hali bokomona kubenga ye patron akoya asolo na mimonisi na yo après ali oyo bise makambo Jesus. Allez, so si kende ko poster. Okende kana ba toilette ya coup direct. Zwaka mukanda wana ale. Tia kuna na kati. Okay. Et puis mai wana mela esile. Ngabi marque. Poste etika ya OCPT. Oh poste ya toilette poste andeki depuis na bote na abia. Ja tika na makambo na zuri sayo mili alanda mamna zuri sayo. Yo zuri kambo landa bamba détail te. Esile oyoki. Et puis kangali kambo na zuri sayo. Makambo wana ko sala wana mususu te. Toi na mibale. Midi ya moi 12h ya moi soit na minuit ya butu. Mususu te Jean. Mususu te. Et puis ava yo salango okembangu na Rwakadingi. Ngabi Rwakadingi taka hapa bina kula kisayo. Wana Rwakadingi mingi na ba Senegalais. Na ba West Africa lobi tuna na kuluka bougie rouge na tabou de mort ezaka parfum moko ya muke ezaka kala suri ebembe kufa ba osopela ngomo na ezaki ko cha ba vert ba descend mutu moko kufa tout droit tabou de mort abi osubi lo kana bougie rouge ezala abi ezali Marc ça va et si li mama alobi mbotango koya alobi komekate yoka ekila liboso komekate kombo moko na koyebi sosi koyo soki tango sala makamba na komeka kotanga kombo ya muto abeka ka Jésus te ngana bime marque ngai nazaki servant naki akolite balo ndeni a ma connaissance Jésus nazali sauveur ya monde bina na sako boy habisha ko saba masola te soko sali makamba no taika ka bakombo no melala na kate veut dire makambo ne ko simba te kolo bango kutute ko sala ngo kutute. OK. To silisi ambo ya fezela akoti na chambre ajinda mbongo penda na velo papier singai. Abi ona pesi yo mbongo. Eza ngo rien yo moko ndengo OK ça maintenant. Kristo makamura. Tokutana tango OK ko sala so tokutani na kutone eta oyo te. Ya esengo wapi? Tango ayi singai boy. Nzoka ndesima yesengo kolela na minyoko ezali. Ngana yebakite. Na yena nda kuna kuti papa na biswaye. Na papa na moni na 1979 poto ina 78 na kusumba Mercedes. Papa alibi me yo na ko mingi na komba Mercedes na munoko. Ole ngamu makasi bopo anini. Ngabi papa bino borenye na tango ba difco ça dit VW. Borenye na tango ya ba Renault 4, ya ba Renault 16, ngai te, ngai funa mata trapèze. Kwande mutema nange koki. D'ailleurs papa, ngana koza lokola ndeko na biso wana oya saka na Sosimate azaki d'été financier. Wala komo pese exemple ba idole na ngai. Po vie wana azaki d'été financier na Sosimate na Congo pe na Allemagne. Bien, yo koza lokola ngabo ngabi oui. Tufanye papa bi esala mela yo. Ya tufanye na papa abengi ba mama baye. Un samedi wana na vandi mama diambo wapi osomela diambo wapi malgré difficulté yo na mela masala diamba yebalero wana lotoko te masala ba mibange mwingana zomela lotoko wana tellement na mboka na biso permettre ka utaka bila na musonge biso lotoko nde loko penda yebi biso to mela kangwana na bandi ko melango otali misu atando ka takande wana te na yo comprendre simake taona yo bomona motema na bi moto azaka na nkolo ajezonga kasima mekenda ka vante ponza maza ko faire génie yo azo fortifier nyoso akopeso makida sika pema ya sika kumwa nyoso ya sika papa le bon Jean malam esa mina bi na ba bi bon siko na kende ko somba biloko na Rwakadingi pona ya ko sala biloko na ngawo yo na ka bisaka ngai ya siko na ko luka mbongo nakuluka mbongo pona nsomba biloko wana et puis biloko wana mama Clarisse soki na ina zuka ka un kano ya mutoki na yo na sombi nango soit bougie soit parfum
ici faire la première réponse yondo ke siko travailler na ngai poyo kabela kembo siko nga natuni ndeko natuna kinde ko nga marka ne marka est-ce que biloko oyo zo la kisanga ekolukela natuna ekolukela ngami ba tuté alobia ja esenga se na sembo wiba ngabi soke meki mark lukana bikombono na ya mboka na ya sobrike na kutindika na lori boso apena kuluka ba pétion so mitu makasi na ndako na tinda bango alobia kuluka ba tuté allez un samedi na terminanga siko na bimena na mbongo te ezaki na mama moko azati lelo na église anda malam kutu mama la sala ba investigation ke ndokuta mama wana mama wana azako teka ba benye na ye ba gâteau na gare centrale lera na bisi yaki Sotras na STK aki na gare centrale alongo kinsuka aki kuteka ba gâteau ne azotikilanga bana ne ya mike 3 abi ya batela bango atiki biloko kolia atiki nyonso sikoyo na bia ma Fatuma na kendeka na ndako na yelo yeso na mona ya mbongo po komba mamango Fatuma kitenge azati lelo na église za malamu azali wana pompage na bina kota nazo eloko moko ya ina teka nazo mbongo na stindika makamu na ngai na komi kuna mama nzokande mama wana azalaki mondime diagonese na mobile la église za malamu ya paroisse Kinsuka bandeko eloko ya mwana na nzambe basimba ate eza la pelouse eza la nzete eza la zero ya lupango na ye banyataka yango te mama Claire banyataka yango te epelaka moto kwa kusipote zone wana te amen ngana yebaki te na koti ndako ya mama mobile na azaki na kosan solbena azaki na voyage na Kisangani mama atinga na bana ya mike yo koto zwelo na koti eloko ni nakozwa montre na ye dame montre maboko ya bana basi yaki ya muke na zui montre na ye tala likambo kama na pesa yango ami nanga moko comme ne Patrice azati lelo azali chargeur ya mabanga na commissionnaire na Patrice je montre yo beta shosho yelangai mbongo soko yelangai nana ngo besoin mama biloko ya bana na nzambe Yesu alanda kango ataba kikana ona weza bwaka nzutu alanda kango montre ke ngana ko zela mbongo Patrice azui montre akateke akena 15 bataillon za na sosimate omuna sosimate nde kanwa na basoda ki 15 bataillon de kwana ateki montre amela lotoko asisi mbongo nyonso po soka ina mbongo na sali biloko wana mafatu biloko bana wana mafatu mbaki nabi zela tongo etani Patrice aite na koluka biloko na ndako na biso na komi na ndako na kuti mama yaki na badra noko na ngai chibango ka moko bandar moko are chibango nde noko na ngai wa d'accord OK noko apesa mama ba pera badra ebele na zu badra na pesa le même garçon papa na biso na ko sambela makasi na catholique bakena badra eke libela garçon te ka limbo yo zo pesa ya zolia kaka na zo batina likambote na vandi na bona zo biloko wapi na bo sava na bo na zui na kina mbongo moko yanga moko me ya mingi te mama zaki na kesi moko bachaka ba mbongo bibende kuna kati ya zana ile banda so basani ngana ko na ibike so na panja ngo tu na zui mbongo na yi na kena somi buju wana somi lokoni so na paf na butu ya samedi na butu ya samedi na ina fandi na ndako so to akola na moi studio na bayana ngami balina ngai mama Clarisse na bibona zela minu ngabi kai na minu na banga obima libanda na minu na koyeba ndenge nini ke minu ekoki na kende ko sala biloko na koyeba ndena montre te mama satana soka sa bandi ko accompagner ya kende ko ya bona buto ya na la pote minu ekoka na sala ba faire na ngai osoma Mercedes trapeze mama wana kende yako na ko linga nzambe na ngai le buto ekoki likamba okamwa na zui natandi dra na mwa mesa na ngai na ke natali baya na ngai balali natali ya edo natali ya Sylvain balali baza pa envie na pompage kutu Sylvain ngo ya na ngana landa asa na 6e niveau na soza koma ko manda sécurité ya immeuble so asa na jekamili azawa edo aza chauffeur pe ko langa po papa ko so ba chauffeur d'accord balali bale na ina vandi si na pelisi bougie le na fungulika parfum na sopi na sverja ngo ndako mubimba na kesi ko na kangia na ngai mobali wana ya mukolo na bandi ko benda pona tester soka lali pe na bendi azo ninga na kuta ndio ya sala na kina bendi ya Sylvain bendi balali na bisava na telemi sikoyo na du gilette na kati makilezo manazu papier na che na bandi soko prier likambwa na bi kano faire roi na bandi ko invocation na prier ndenga bisaka ngai mama na sala unchi na kosaka na manzanza na mweke na kosaka na nzoka ndira ko kende ko simba moto
le na sisi ka prière na paf pour ba porta kaleza ko kotsili bende moko boye boye o kotsili bende boye okangi mama le na silisi na vandi na kotala so na portoir na moni libende mama Clarisse mutu asimbi te mutu atindiki te na kambala moko longo likolesi kazalaki na se kadipo libende longo na porte na bakala ne koyi ndenge nini na sutuka porte wa bana basi mibale ya bien ya mindele ya bien suki tiawa na sima boy ba bibelio mama nazolenga na telemi ngabi onde makambo marka lubake za boye mama na telemi nazo trembler ba bato ba ko seka ba mo bale ba seka mais Jean tu nous appelé viens non viens nous serrer la main ngabi ngaso na ba ngala ngala yako pesa bino mbote na yebi bino te bino pe ba mindele na ndenge nini Yesu Kristo balobi non viens ngai mama ata bobengi 1000 fois na brat so na tourner longi na kende pa bayaya opesi muko kwa na na chambre na pesa muko abi ko kende ko la musabango te ba ko la mukaka pete abi mo la musiba ko ba ko la mukate yo ya ko pesa sombo te po bengi biso to kozonga te yakao ngabi nzambe na ngaba kena ngai sikoyo na telemi ngai bon oye ko ya eya esprit koti mama na telemi na kena yambi moko na bango to pesa ni mbote na moko la pesa mbote bien oya mibale to yamba na ya singa lobi akusufula matobi ngai naza kombo na nga Esther mwaso yo kuvivre na mokili oyo ndengai yes lero mama to simba na kisiko courage ye ko banga elongwe abi ko banga te lobi na tongo baluka simanda okomona briko na sima bitomba ka briko kuta mukanda moko za wa envelope moko za wa na zongi nazo yabomba bujana mbangu mama nazo trembler malgré tout ça mais nazo lenga na bomi na komba bloko na zamba bloko somo na komba bloko na zamba mama na tongo ya nanga la muki azolo babi abi papa po ezaki annexe na biso boye ndaba munenda papa boye papa avant de sabi papa na lalité wana grand frère na lalité papa mama na moni lelo na comprendre te na lalité kingo pasi nzoto pasi papa ndé bazo matela kangai s'il ne fait pas yazo sa papa kandana papa benga bibobe ngana no ja pe moni lelo te na bité papa ngala ina nga bien nga toujours dans les dans makasi na mona lelo mo côté papa bi bon bali ka bali la bondenge nga bina bina ngate papa akene musala mutabala mama le na baluki simanda na tomba la brique na kuta enveloppe ya kaki na tombo na simba pe na maboko yango oyo kabi na lali ba bisinga makambo na ndoto na moni ba mindele na moni Esther mwasi na ngai ça va pas dans mutuka na bando bombe na mutuka to tambula na promet ate mama Clarisse ngambo bilula ba mituko ta misusu mama na vile na boulevard mama mituka te musu mama e bakata ngando okomona mutu afana jipe yo zo mone otala forme na ye obo ya za mwinde zo pela to mutu nzo kande mama bilima wana pe okomona nde afandi wala yo mona katula mbako azani ka ni OK na simozio na kina simaza enveloppe na ina ona mbeto na biso na fanya na kangi porte na fungoli kuna kati na kuti mama na chenette balobe moni chenette oyo lokolo kote na monde ba faire okokuta pena makambo ebele po bako kanga yo même na biso na kashoni obima na yo de quoi protection de quoi protection na so pa bona tali 5 billets ya ba 10 les rois mama 5 billets ya si kamuta simbate na lettre ba komi Nathalie to féliciter yo na courage na pe makasi na yo mbongo montage soko senga to banda komemela yo mais au moins 5 billets wana ko chango na munoko na yo mukolo moko te yango ndo kolana batu po montambo yo senga ki 50,000 zaïr par jour eza mingi po na sina kalikila ki 3 jours ça 50,000 zaïr na kiko sumba mtu na société mais c'est na gaya na kalika dia bien o pese bo dia na monta na pesa ki pona to 50,000 zaïr par jour 3 jours na sumba mtu kana ngai comme ça tamble la chaîne na ngana bien OK na meka ona kingo ya kitoko wapi na bisaba en tout cas na mwina bongo na temisona ndoluka bana batu yango mbonga babi komeka ko chata ikana ngona munoko te soko so tindi batu olali tongo etani premier lo ekoya mama mbongo ya satani dana ba condition ndenge na ndenge
bana na nzambe boyo kaka yoyo l'air wana mama na l'air na biso wana ezalaki ba magie sorte magie noire na magie blanc magie blanc nde ezalaki ba ye na école ba su papier ba sali sali boye bimisi ndeke ba sali boye bimisi ba bombo toko sepela muto so va na époque na biso ayebi yango bien OK magie noire nde ezalaki ya onga na kotaki ya kuluka bumengo oyo ezokuluka ku sacrifier via ya bato OK mais lelo ekomi ba réseau oza na réseau nini OK oza na réseau nini mais bande ko boyoka tango na tai na bina ndo bato wangu wapi marque comme sono bato bande ko 5 mubimba marque atayo sono 5 personnes momo bakumba siko bakumba 10 000 pote ele kilo po ota musika d'accord d'accord loko ya kosa kingai na su papier na biki wana ka ifoka magila na yo moko yo nyoso ya ka magila po no kata ka ba ya ngo ekutu za kananga ibele yango ezana mingi ya lelo te eza na ngoya moko sute eza effet po makila ko kumbe déjà ya Yesu za na moko te na bibo ya liboso marque kuka marque na kena pale na nzo petit toi mitu makasi na kena ndako na kutubali na le na ye mama zo soka basani boyo mama bi ndeni nazo mono likolo bonga bite mama naza bien nazu na kupinda biyo yak sombela ngai pona na ngomela ba cigarette kendo sombela cigarette kuna bano baboya ka bitinda chaque jour mama mukona respo extraordinaire mbangu aye na biyo yak ake mbangu aye ngabe mais sona biso bato nguso bana ngolo babo ka mituma kasi bazilelo batosi ya mwana yo mwana oyo tata na mama botama tata na mama indiscipline ozana via malamu te ozapena bomo yimuse ozanga botosi okoleka mbeka yo kaka makamu na zoro bonga nina sala baleki na ya makila yo indiscipline eza na famille na yo eza na balabala eza na société yo kasi ko récompense ya ba indiscipline ndenge zala okoleka mbeka mama zala mwana botosi zala papa ya botosi zala mwasi ya botosi silo koleka no mbeka tout à fait tena kina na ko bana mama Fatum yaya yokalika nakolo bana yo bana ko simba bana ya mama wana bakotikela ngai jour en peine akena jusqu'au mbongo wana tena pot mbongo wana ya Clarisse ici funa pesa kaka yo sombika mikate to mayo meli ya yesi ndo moni muntu tata na fandaka na kiti akufi merci ser wana lakini biro afandika boya alobia tele mote tomika ko ya kei bandeko na ko yebisa bino soki yo mutu na sina moi n'epoque na ngongo na zolo ba uzolanda makambo lukaka na mbangu luka mutu abenga kombo de Yesu azala parapluie na yo da protection na yo sinote okokufa ndenge na zolo baboyi sinote po kala mingi te makolele za na nzela za koya amen wana toche pembele kunazana mkuna te tokoma amen mama na komi bana na bayembango na ye mambo na ngesa mouvement bien yaja bako matanzo pesa biso kasimbo mama tiki ba gâteau membo kasomba ngu benzate sikonga bozwa milelo bana ko bazaki mwana moko ya mobali Marcel kapasuna kilumbo bazati lelo kutu Marcel aza pasteur ya Clarisse na memelo Marcel soit to kendo na église bere na pompage azali wa Marcel pas de problème OK sikoyo likamba bandeko mwana nzambe oza bien sécurisé yo kama kambu deva tuma bana ya mike na utai maboko sala mouvement na mona boye na liboko bakaingai bloc ya glace oyo bralima teka kawana bakangi moko so moya kugumba liboko ekende la poche pesa bana ezate na lobi biloko ya mpuke za makasi te bano bako dominer ka ndenge mama na meki wapi nzokande mama sokoza na Yesu bana baza bien protégé bana sa parasoleil baza na kati ya molange Yesu akange ata ba vautour na ba pese baye ba komona ka bango te ba simba ka bango te nameka maboko ezo simba te nameka ya pesa biso te na biboze la na zoya na zomi na ndako na komi na ndako nameka maboko e bandi ko sala le na zongi deuxième fois ngabi mama Fatuma na ndimi so bazaka ndoki mama soko moni yo mwana na ndako bandi ko bengo ndoki motema mabe sika likambo ezate mutako peso mbota na tonga afundike longi ne wana nde vrai ndoki un vrai sorcier ye wana c'est-à-dire akuta na Yesu azaka na ezopela moto maya simba yo ezate ndaba o version alobi yo nde ndoki yo ka ngai vrai ndoki na ko même magicien ndoki ya solo na ndolia bana batu na ke na sambe to mana saliboy na sota eloko te
nazoluka nayo naluka atiki wapi mama le na ina temili boswa bana maboko eza ko bouger te nyoloki na ba glace bakangi ngai nayo kisiko na chambre sana uti Jean kaka ndenge na solo bana yo bima sino tozo kufaka ndenge hoteli noir bana nzambe esenga kozana Yesu nabi mama Fatuma ndoke mutu azate na sambetu mutazo abi bima no kisoko meke na ko bomoka déjà bana tout de suite bima na makamulo wana mama le na mika banda lupango na meka maboko ebandi kutamba na bimi na ngana ke na bona na kendolo ka batu kutamba niko yo mama bisenga senga oh pesa kana robi no wane na na feti pesa na beka matoi no wana outi ko sukola oye otela nda mama futa wa keba mama pesa mama mungu wa wile tala soke ezate mafuta kwa nzoto zo mafuta mbila pakula yango ndele mbisa nzoto mwasi yango ndele ko misaka sembe yango ndenge na kola mafuta mbila papa ko linga mbe na za sembe keba na bisenga ba bilamba bato ba mafuta pesa nga kabelo na yo pesa nga meshino longola ko mekango te Bible lobi contentez-vous de ce que vous avez. Amen. Ko sunga nzambe te. Okeluka batu mususu. Nakoluka batu mususu. Nakena barabara telem. Jour en moi makasi mama Clarisse. Moi makasi penda. Na boni sur un esprit deva barwana moniko misike ko betambite. Na moyo na longola ta moi règle moko pona pem. Le na koti. Mayele ya koloba kengoli mbo wana esilingai. Eza te na koti pe na sengi règle wana. Tango bachango na kumbika fer na meli le kaka gorja liboso ekiti ya mibale ekiti na kumba mbo mtu asembi makamuri yo sali ba ibisa ko bien ke kolia te lukana no bato ya na moro ko ndele batemi singai na tiki na masangango na bipapa ya zombongo na pese bien mubimba ka binazoya na soya na bimika bo na tiki na mbongo bazo singa te na bimina le tanka na bimi na bandiko zo balabala mama yemo ezaki kinsimba na ndiko zo kinsimba pona kitanase sinya liboso na beti libaku na musapi na ngai ya mobali linzage longwe motema bandiko betanga mbangu le na komela kutima masuko la basani le sikona ina benga mama pona panza likita wona baka mama ngata mama natala kuna liboso ba mindele bele aye bazwe na banzete bazwe na telemi natala mama na so sani boy le ba na lina balukasima na moni miro na oyo eza ko ya siko po etufengai yes na ona bi mama mama lobi omoni jambo melaka ndenge sala kayo mama lobi omoni jambo melaka frère tala keba na biloko ni ozwaka eko ya ko confondre vi o kozwa na pasi moi bandi mayo eza te keba na lopipi o melaka keba na ba drogue keba na supu na to na réalité na pesa mama na nga bosinga mire zolongwa bozo ya boipo ekanga nga sur place na tourner na bete longi na oyao na kende ko na bete ya liboso ba bazwinga sikonga mutu ba kumbinga nazo kabie ba tomboli ngai ba koti na salon na biso sikonga na mutu nazo sala boy nako za zale boy ba kumba ya classe ba komi na ngai na salon ba pambanga na se bandeko o ba yebi kombo a circo o ba shai matondo ba ko sala ba beseres frappe o ngana sina le na mondol frappe même tata nanga za soda tikala obeta mo moko ndengwa na te fimbu frappe ya solo pe fimbu ango mama oyebi na ba salle de bain ba tombo beta kana eloko mo eza elinga mabo ya libende ba pompe wana siko kuna na suka mama esala boy ba bandi ko beta ngai nazo ganga mama zo suka sai libanda boy ayo kate natala mutu moko aye mama na elo moko kraka ale amlokinga yao mutu mama zo kufana masumu akoko akotika moko te meme de fabana akotika te soko monika mutu akufika boy abandi ko bela titi lobate botale mama basi batindike mama na kraka ba chauti na dele mama niso ezo kitate niso ezo matate bana nzambe na beta ma o tata na nga beta sirko ekosaki sirko na bolozi ekosaki frappe do bile ya tongo poko ya mwana mama tata mwasa bana ngai oyo ngana mona kina kulinga ngoyo mona ngote ezalaki pona kufa te ifaleka naza na bomo ipo na yako yebiso na 21e siècle oyo eza mundele mutu akoloba te ezanga ndeko na yo congolais 100% de père de mère nde na zo lelo po tolongwa
na makanisi ozo kanisa poko tabanzela majora longwa na yo po onga na monaki fimbo onga na monaki mama nalingi yo zwango te OK nalingi yo zwango te après na ye sikoyo na lali mama libela na lali libela penda libela tongo pi poko pi tongo pi poko pi le papa moni 4 jours ekoki na olala libela ba ye pe ba bongisela musu bien mama na gabi bo bongisela ka nini na moni ya turo doze na ngwa lekisaki baba basaka bien diamba frère okoza elo panelo ko mabema kasi ba mona ngalo pipi akeli alobi botika ye oya melaki doze mususu a défaut parfois pirishaki yango mon père à moi qui le dit na mama na ngai ba tandeli nga dira na ngai musu ba finiki ngai siko ba mona makambo sérieux tangu une semaine ekoki olamkate ba senga kama ite na melaka pe no côté ba mona ka mutu azopende ko sila soki na vandi boy maya misu makaka boy so adi ba ko beta na kolela mutu ko lobela ngai azate Jesus siko mama azolo ba ko mema ya misu angoyo oya azobetaka yo nani mama ndako etondi ba mindele na ba bie ba mindele basa kisekla kaoka ndako etondi ba osala ba défilé ba betaka oya yale abeti aleki abeti bazaka wana sikoye komi mukurusu papa ya koti na ndako na muri bazotombola papa na biso bako tombola ye musu bako beta papa bi nakeli seloko moko tubinga yawe bien aimé soko zano na Jésus te ozali punda ya satana OK ezala butu ezala moyi siko papa lebite na moni ndako ekomi mabe akesi ko benga grand frère na ngai malgré to akufa atika biso abe nkonko azaki abe le rauti na kabinda azakufa da Saint Cyprien OK albi me konko leki no yazokufa osolo beloko moko te ya lobi na question réponse lobi pa ye ayina baninga ne mibani albi papa mwana yo aza musika esika sa komi moya kolanda ye ezate yo zelaka oyo kosalama esalama wana yaya nanga aben konko je dis bien malgré ça tika biso et ba ne peut bazali oui papa le bon si c'est comme ça ngana moni na senga déjà bon ya se le kwaza usana kundebe ba senga jabo ya serke to kumbe to cheka ona to akende kukatela motema kuna mami po ndako ekomi okoti ozoka shuka mutezo telema mbato na mauvaise sensation ya mabe makasi mama papa na ngai l'esprit mauvais dirige la maison papa le non ça ne va pas ya ça ne va pas moto moki c'est papa na ngai baya na basi bazali en vie baya Beatrice bazali ba Betine bazali na alo basu ba landa ngai ba ko landa be ya Jean na biso ba ya Jean na biso ma sœur na ebisi okay ezana mutu moko alanda kata mutu soka poli akolanda yo azuya sukoli yo akomso marque déposer azonso na vie pas azonso ba mama na yo oui moi ne la ka Yesu Kristo kuma manzambe na ngai amen mais na yebi ko sala kango pona kufate il fallait ka na mona na vivre makambo wana ke na ya ko isa lelo bande ko na ngai ke nzelo eza mabe nzela malamu yango boya toke papa a eu décision mais mayo papa telemi na tongo c'était un samedi isi baya na ngai bosukola ye bobongisa ye ba te suki bozela wana mama na ngai na koloba bien que son âme repose en paix azu badra nyonso noko apesa ki ye ba finiki ngai bien siko sango na quartier bande ko bino vandi mwa bali autaki mbanza ngungu ye wana salaki magie siko azokendo kufa bo ya tokendo tal mama mwasi ya révérend titulaire ya ngai mama Vicky chez mutamba na peso mbote azali kutobi tokene mukomba na église amen mama na vanda te wana tana na kondima ya sika po yende tatala baonde camarade akufana ngai yenda yambaka sangomala mwana ya église za mala mwa OK Vika bina keko tala jabi ngai na za mondimi na keko tala yo mondimi so ndiko pende ko bondela moto malade yoka na yemsa keba okendo kumba mayaka we kokana kingo lote keba ma sœur mon frère jeune frère église sentiments loyote onga bishope onga isongro pakala o mutana za kobela komiko sate kamata thermomètre la kondima na Georges kondima na soko mikosi yoka makambuse na Viki aza una dobosko chez mutamama représentant na peso mbote aye akumbile kine moko ya mwasi le kine ya mwasi wana azali semeke ya papa we ona peki semeke OK mwasi na yo ya landa yi akumbina kitu kwatu kuna mama yoka likamba kama samedi wana ba jeune ba yena mbunda kotele lero wana ba che wana
baye na babilo ba ko pakola ba jeune garçon na to jeune fille ya ba bleu ba ko benga bleu baye na ba tiewana ba lobi oyo penza ko la mukaka suta ko bika te po à l'époque ba da kunda mutu ba sali chapelle la mandalala ba kamati mbetu ba bimisi tout à fait babimisa ya ngai libanda mama yena battre ba finiki ngai toko zela siko papa kenda ko zo cercueil na mutu ka aya mama e komi 13h juste ba tona ba ibisinga ba lobi to monike nzale salio mingi to kende kende ya mboka la biso ma sœur mon frère o mokili toko tambula bien o ezali mokili ya soto tambula mais ezana mokili mususu ya satana ezali ya nzambe pe ezali ma sœur Clarisse ngabi na ko tambula ndenge nini mikolebele bongai na tele makatabi o zela moko na bango mundela wala ba mindele wa ba mutu mwindu teka bango moko asimbia na liboko lela senja bendingai na moni siko na telemi liboso porte na porte na biso abitoke mama le na bimi mpepeka ke zuka libanda babandi kobeta ngai babandi kobeta na porte nzela zolela babitoke ke ndokola na tala babisi mu tokota kuna tokota lupangwa telemana na tala yonde ngo za tande shito sali il faut to comme son zoto mo pokona ba ta salite ba ko takata mama Clarisse babandi ko longola o mi de ba longola posona ya tabana bandali ba ko bendana bazuna lobo ba salinga pota bo ba bendi koto Jésus Christ mama nazoka pasi na bomoto nazoka pe pasi ke ba ko longola poso bazo benda makile zo me bazo benda ma Clarisse bazo benda ngana zo papa na kufi mama na kufi bien papa kufi bazo benda muto etikali kaka polele misuka rouge moko ya betene ja mkongo boye na ki passe ti ko soit siko ba na robe moko ya noir ba komi na sima na liboso 666 na sima ba pesa na ekoti moko ba koma 666 awo l'air ba fungoli porte wana mama Clarisse aye boya bango nyoso ba ye wana sikoyo ba banti ko escorter ngai ba boke na ye na 3e niveau botika yo na chambre 6 avanda wana l'air kana koti na chambre wana mama nzalo wapi ya Clarisse nzalo wapi. Voilà papa, essoufflez-moi mon cœur. Merci beaucoup à tous les téléspectateurs. Vous étiez tellement nombreux à suivre cette émission où ils allaient témoigner à Papa Jean. Je crois que béni derrière cette caméra. Où est sa première partie. On va continuer la deuxième partie avec Papa Jean. Voilà, merci beaucoup. Nassir émission où vraiment témoignage où édifié même Ngamoko. Non mais aura son mon kat nangai na ba niveau moko boye où je n'arrive pas à comprendre. Mais to continuer deuxième partie avec Papa Jean. Merci na ba abonné nyo surtout merci na ba téléspectateurs nyo surtout aux qui branchés. Yaroyoka émission na bino le parcours de notre pasteur Jean. Merci Nabino Nyonso tout beau à la édifier na kata témoignage oyo eko sala bino bien. On se retrouve prochainement. Bye.